la République démocratique du Congo, Ande Konangaya Kinshasa. Fini les brûlures des appareils électroménagers et des équipements électroniques lors des surtensions, des fluctuations de tension, chute de tension, ainsi que des coupures de neutres ou présence de phase sur les fils neutres. Mwanamboka, ingénieur Évariste Bolala, génie congolais, a même l'émission, invention naye na Komboya, ponte-bol, pontage de phase automatique. Et mwana mama, so qui phase kei, komi tungisate, toko bricoler logette na yote. Voici la logette électrique intelligente, solution électrique. Ponte-bol avec groupe, wana ponaba groupe électrogène. Logette électrique intelligente. Oko raté ba match na TVT. Ball phase. Basculement automatique entre deux lignes électriques en fonction du nombre de phases. Yangope et Zalio. Manchon bolala. Sokyo kangina yango câble. Connexion. Et Kozi Kalisusu Théo. Kokamouin. Nos adresses. 10e rue Limité résidentielle. Petit boulevard Lumumba. Contact 099 99 47 891 081 66 06 107. Tala bien. Bakoma Skafme Iyo Wela Tango. Télévision en tout cas, nous avons essayé de la télévision, le téléphone, le laptop. Nous sommes posés comme instrument. En tout cas, ça nous fait plaisir. Pour votre accueil, je vous dis encore une fois de plus merci. Et pourquoi pas vous souhaiter un très bon week-end parce que nous sommes tous beaux amis. J'espère que vous avez posé la question et vous avez mis tout dans l'élo. Votre humble servante Jessica Dipo, Azana Nani, Nazana Mama Nabino, Mama Nabiso Nyoso, Mama ni Mama, Abenga Bina Komboya, Oyo Olingara Mingi Wale Kozela, Obi Mwana Moka, Akoya, Toba Akoya Télélo Aye, Mama Yolande Tumba. En tout cas, j'espère qu'avec mon caméraman, Dieu merci, si on peut aider notre cause à même moral au fou là, aux yeux de maman Yolande Tumba. Bonjour maman. Bonjour Jessica. Bonjour maman. Merci beaucoup maman. Maman Tomoni Oyeto Yabi, en tout cas soyez la bienvenue ici. Merci beaucoup. Santé Kitoko, Oninanto. Nous avons besoin de là. Vraiment. Tu as dit que rien à dire, rien à ajouter. Déjà avec et là-bas, ils ont oublié la vie, déjà tous en moigné. Maman, bonne fête, nous souhaitons on a profité de la souhaiter la mise sur les téléspectateurs, on a mis sur bonne fête de la femme. Merci, Nina Merci. Vraiment, on a eu un rôle et surtout que vous n'êtes pas maman, Yolande Tumawabi, et une femme battante, femme forte. Moi, je suis aussi à Télémi, en tout cas, place Marabouzali, Marabouzo changer à mon goût. D'abord, elle est forte en prière. Et deux, la partie, Yobo Yayonan. Nous sommes oh, moi, c'est tout le monde à mon bal. En tout cas, c'est une femme, vous êtes à féliciter. Merci. Boni, place Outaki, maman Outaki, je tiens à vous signaler, nos chers téléspectateurs, que maman Yolande Tumba, Azalaki, n'a vu ce niveau, il y a celle qui déplacement, Moko, à Ketaki, n'a pas qui s'engage, ici, quand on voit que les gars, quand il y a parti, pour mon salaire, dès que toujours, moi, dans le cas, fait exactement ce qui est à l'Obakaïté, oh, non, soit à la pépé, Nangaï, il faut amener un plus, il faut aller pour soutenir, oh, les alliés projets Nangaï, maman partit à la Kassimate pour soutenir le projet à Mokoti en Boka, Boni, Bissiko. Mboka Kisangani malamu mingi mama. Eleki kitoko kaka mingi tukendaki na musala. En tout cas musala kitoko makasi. Musala ezana Kisangani ezokuba makasi kitoko mingi. Donc musala epese lengeko osomona musala mususu mutasala kabandiko baye olobio na okenda moko ani mais yo moko mona ke tongo etana nokiko na kebe lisusu. Ce qui peut comme
mosala bali oregrete na nazonga ndako ndeni mpo mosala kitoko makasi donc ozobaye kozonga ndako mposaka kosalaka tellement que mosala eréussir donc mosala tellement ezobotama mbuma ya kitoko mikolo nyonso omo mpe soki aposo ofandaka na mosala obimaka te vraiment kisangani oke mama oyo yebisa biso nani bazoposa biso mpe awa balobi na biso tozoyokana batelefone partout balobi ete kisangani kuna idps eza ya kolala donc idps kuna ya kisangani ezoyokana même pas kuna balobi baparti mosusu eza en mouvement mais oyo eza idps oza na bino te donc ndokendaki wana osali na mosala ya pamba ozozonga kuta ozoregrete beta na liso moto ayaka na ona regrete bamonaka sante ya regrete là c'est vrai santé ya regret monanaka nga nakende na kisangani na premièrement eza terrain oyo nga navandaka mpe eza mpe terrain tobalobaka mais tokendaki yango na cadre ya mission mpe ya mosala mpo eza na bilanga ti eza teke soki mosiki oloni ozwi otiki kaka bongo il faut ke nokoverifie eske matiti ebotami il faut nalongola matiti po biloko oyo olonaki ezwa lisusu lolenge ya kokola malamu vraiment tokende na kisangani kitoko makasi mama olobi ke bozoyoka batelefone nasiko bango mpe eloba yoka mambo ezalaki sur place bien kisangani kitoko makasi eza na parti oyo ezogangola te na mikolo na kisangani lokwa idps idps avandisi masolo na ndenge ya bien eza na parti balobi bino boza ya kolala baparti mosusu wana moto eza à l'auteur tolalaki na nga wana ekamama bati ngai balobi misala eza ya kolala ndenge tokendaki wana c'était prévu osala sensibilisation ya bamama mpona parti mainéant wana eza bilobela eza bato baoloba peut-être bato mosusu balinga komisepelisa moni réseaux sociaux esungi mpe milimo ya bato ebele bato mingi bastress telema soki mpe eleki na nzoto abambi na ta biloko moko lokuta mpo esunga bomoi na ye po moto mosusu azovivre na lokuta bato mingi bakomi kofifre na lokuta parceke na baréseau na biso oyo na batelefone omona mpenza moto aza na 1000 francs andimi atele mosusu asoka ata malewa te mais atya unité po aloka lokuta omona motu abina lekanga mpe nasala mwa chaîne na nga moko namona na youtube balandaka nga eza uniquement kaka mpona kobebisaka baréputation ya bato kobebisaka bakombo ya bato mpe misala ya bato mais so na esi bamonakisa ngai na miniti oyo bakenda bato eza na parti mosusu te na miniti oyo alingi andimi te akocontredire aleka mpe awa contredire nga mpo naza nanga aleka contredire nga ke mama wana akosi biso mama wana alobi lokuta to ayaki komisepelisa na chaîne po peut-être lokola bango eza chaîne na biso ya idps so balingi balivite nga te na bachaîne mosusu soko baluka mpe bato mosusu bakutanisanga na bango tosala fond mpo nga aza na batémoignage clair tosala siko front wana nga na bango babimisa baimage na bango na mpena babimisa bakoyanga ya baaction oyo ezosalama na kisangani mpe na biloko tozosala sikoyo mama oyo nano bayebisa biso nano kokóma na yo okomaki na kisangani omonaki parti ndenge nini kokóma na yo mpe présence na yo ezi parti ekomaki ndenge nini mpe bozongi na yo ere oye ozongi awa na kinshasa parti eza ndenge nini to banano ya kokóma ya kokomaki oui ntango nakomaki parti ezalaki nango bien parti ezalaki toyebi tolobaka na baadage na biso mosusu elobaka ke liboko moko eki kosokola nzoto te mosapi moko ebomaka sili te ebongi misapi ekoka mpona ndenge esimba sili malamu mais parti ezalaki nango déjà bien bazalaki komarche bien président na biso ya parti na kati ya kisangani ezali président delili munde azalaki déjà na kati ya baactivité déjà mosala donc makambo nyonso ezalaki bien alors ntango biso mpe tokomaki babiso bamai olandi oyo toyaki lokola bamisapi mosusu mpe toye parce que eza parti na biso tolingango mingi tolinganga eza idps makasi donc na terme na biso mpenama na soyo bana jamais kutoka jamais kubanduka na kati ya idps donc jamais kutoka jamais kubanduka atoyelinga babiloko ndenge nini idps fidèle jusqu'à la mort donc toza bien na kotikitoko makasi na présence na yo mpe ere okomi lisusu makambo esungi lisusu makasi présence na nga vraiment esungaki mpe lisusu elongo na bandeko bamama
tozalaka na bango na bapapa mpe tozalaki na bango vraiment mosala esalami makasi sikoyo na absence na yo ntango otiki UDPS parti ya UDPS kuna na Kisangani absence na yo eza ndenge nini batikali ndenge nini batikali bango koningana te déjà ata mopepe moko te déjà bocréer bafondation bafondation eza omoni ndako po etelema bie esengaka fondation mama soki fondation eza mabe omoni ndenge UDPS ezokumela lelo po fondation eza kitoko fondation na biso Etienne Tshisekedi ezalaki kitoko ya ye moko le père donc tozomona ti lelo ata mopepe ye boye mopepe beti boye elingi eningisa jamais omona UDPS elinganaka etikalaka parce que fondation vraiment ezalaki vraiment bien construit mama Yolande namoni obeti place moko wana esali ke elamusanga la question yango oyo ebombamaki mais il faut pas na aussi lobi UDPS toujours solide UDPS toujours makasi mais entre temps UDPS abo banzana UDPS déjà bokabwani koti kasi na bino komokuta bino na bino olebo bino nde bosangana bokebe kobundisa banani bavoisin ali bino na bino bokomi déjà soki omoni déjà na famille bato déjà bokabwani koti est ce que bato wana bakokoka kosoutenir lisusu bavoisin pile kosimba bana baninga wana eza nango basinga ya famille ebendanaka mekatanaka te modele bokomi na moti ya bagaz lacrymogène ya babitumba ya banini oyo ya longwa oyo ya tika oyaya bana papa moko na mama moko babundaka ti babundi mama yoki mpe kaka lani batoki balacrymogène na bino eza wana neti fibu papa ye nango alingi abeta sikoyo bana akamola bango mobulu eleki eloko nini bolingo tya makele mpe bino bana tata moko bana mama moko nani akoteli bino nani akosi bino diable azalaka te même na kati ya mabota na biso diable ayaka kaka po luka lolenge nini akoki kokabola aningisa libota mais biso na kati ya UDPS eza selo bato nde bokoloba epanzani to elingi epanzana na pouvoir na nani na pouvoir na bino moko biso topanza UDPS po tokende wana mobandi akolongola boza bozolokola papa kubuti bozolokola papa leki donc botosi papa te wapi po papa déjà muta classaki papa kubutu papa muta classaki papa leki mais bino bolobi te papa leki alongwa biso tolingi papa leki te seke botosi papa na bino te donc bino moko na pouvoir na bino bolingo panza parti papa leki aza na yeka papa ngomo toto longoli papa leki aza papa leki papa kubutu azaka atikali kaka papa atikali kaka papa ndenge aza wana yango tolobi na kati ya famille ezalaka na bana maboma te na libota bana maboma mpe bazalaka oyo mpenza atelemi mpe abia koyimisela papa lelo mais ya biso ata mokolo moko te ntango mwana asali peut-être ke boye filme soki ezali tokobeta ye tozongisi mwana nzela soki aza mwana ya libota wana akoloba nani akosinga nani alingi asalanga mabe tata na nini ayekokotela ngai boye tokozongisi mpenza bien mama Yolande tokoti susu kaka na likambo ya bolingo UDPS bayi koza na bolingo te comment ça parce que bato oyo basutena bino lelo oyo bolingi bango lisusu te babi UDPS ki égoïsme eza makasi lobi tomonaka bino na MLC kozalaka moto moko lelo oyo kozwi pouvoir okabwani bobengani lobi tomonaka bino na parti nini bozalaka moto moko lelo oyo bolingi lisusu bango te bolingi botikala kaka bino moko qu'est-ce qui se passe ya koloba nani ke UDPS eza parti moko elingi kokabwana baninga eza malamu eza lokuta po bato nyonso wana oyo ozotanga bakongo wana bazwa nde baformation na kati ya UDPS oui oyo soki nani soki banani lotani ozokokuta ta kotanga bakongo na bango tomoni ke ya quelque chose kasi otangi bango yo ozotangaki bango ti kasi epoko ekosala ka répétition kaka kasi barépétition mosusu okendoko ekoyisanga peti bango nyonso wana baya bazwa formation po babenga bango lelo ndenge bakobenga bango wana eza po babimaki na UDPS eza po bazwaki formation na kati ya UDPS donc UDPS aza parti ya forme bato oyo oyokaka nzembo mo banzambe yebaka mabele tala lola yoka bana na boti batombokelenga donc nde ndenge omoni papa Etienne apema na kimia aforme bana ebele mais nsima bana bazotomboka mais soki bolingo ezalaki te biso moko tokokisa 38 ans motema libala ezangi bolingo ekosala 38 ans kasi ezalaka nango pete bayi bokomofandela kaka bana tosala koboni bana esi baza na kati navandi kaka na libala l'essentiel papa abimaka ntango azoki na poko okotanga eza kaka na omoni papa Etienne Tshisekedi balobi ete mpe ya son âme là où il est le docteur en tout
cas molimo na yebima na kimia nyonso tu balobi ete bozali susu respecter oyo ezali baprincipe ya idps te bato ebele balobi soki papa Etienne docteur azalaki me ebele bozwi filmo na kati ya idps désordre bozokotisa na kati ya idps makasi omoi teke bozofingisa mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi. Mama na ngai biloko mingi oyo mondo tozomona na minute oyo ezalaka bambuma mabe oyo ezali soki mbuma mabe esi ekoti bambuma mabe yango kaka bala na bino moko force du progrès bakombata kaka bala na bino bino na bino kaka ti kasi yango nalobi tokoboya bango te baza ya biso opesaki éducation malamu te éducation eza malamu ebongo ndeni bana kaka batombokela bino batombokela baboti mama bana mosusu bazala na bango bakotomboka na bango atomboki me ntango yo moboti oyebi kaka baza ya ngai okobwaka bango te bongo mwana ngai soki aye abebisinga liboko asumbenga na liboko nakata liboko nabwaka bo mwana ngai asumbeli ngai donc olakisa ye ke vase ezali po ezali prochainement eza accident lokola esi ekomatinga mobongo na koya na kogangela ye sikoyo yokoni mbala nsima ye kozongela awa te ata moto alingi akosa yo amema yo na nzela mabe ozongela po lisusu te po awa nde ezali ndako ya tata na yo nakoyakisa mwana na ngai nakotika yesu na kati ya mabe te eloko ezosala bana na biso ntango mosusu bato ya mabe bazwa pembeni na bango bakosikosi bana ntango bakosi bana sans contrôle basali bongo nanga ya biso mama journaliste ntango tozotelemela ke papa leki azala te papa kulutu azala te wana directement tozokombatre bango tozokombatre sikoyo papa oyo atikelaki biso bango wana sikoyo tokotaka ye na question oyo bacombattant balobi force du progrès balobi ete basalaki marche tomonaki balobi ete bapesi nani secrétaire général Kabuya suspension to 48 heures pendant 2 jours bayebisi 48 heures alongwa na kiti wana soki bamoni ye lisusu soit to bango to ye donc 48 heures immédiatement alongwa okoloba nini mpona décision wana seke tolingi nano na mokonzi na biso président Faci te biso balobi makambo ezotambola malamu te soki nano tobandi kobundisa nano secrétaire général papa Augustin Kamoyi seke tobandi kokombatre nano mpe président ye na ndenge parce que avant nde wana pamba te kovanda na ye place wana seke mokonzi aza na ye confiance ayebi lolenge ya mosala na ye ayebi comment azotravaille oyo nyonso bazosala wana eske mokonzi amonaki bango te si amonaki bango ata na kati ya libota papa okoki kobota bana 10 mais amoni na kati ya bana na ye alobi mwana oyo soki natikeli ye agere ata libota ntanga naza te nakokuta libota eza malamu omoni confiance oyo bapesaki na ngo na secrétaire général Kabuya soki omoni azogere parti lelo mais lokola tolobi na kati ya libota ezangaka kaka batomboki te mama eza na motu mosusu akozalaka libanda azwanda kaka na kati ya ndako na bino kovivre na ndenge nini na ndako na bino kokotisi combien lelo aya ye koyebiso namoni vie na bino lolonga neti asimila mokoko tellement sa yeba yo ozalaka mwana otombokaka mingi aye koyebiso lisolo wana po yo okende kolandela papa sikoyo na makilo nini ozomona problème yango mais biso lokola parti oyo toyebi soki bana babungi soki eza na likambo ya kobongisa entre biso tokobongisa biso moko négociation bato teke bato songolo boya toluka biso moko lokwa balobaka kaka le linge sale c'est la famille tokovanda eza famille na biso tokobongisa bana baza bana ya papa Kabuyi baza bana ya papa Kabuyi baza bana ya Faci moto azotelema mpona kotia bango makelele wana seke azoyinisa Kabuya na Kabuyi te seke azolinga nde bana bakende koyina papa mais lokwa deya tosiko comprendre donc si je comprends bien bolobi ete bozocomprendre ke bana bazali intoxiqué donc bana baza bazotinda bango nde ezali bango moko te c'est ça mama tovandi na bango te toyebani mpe quand même toboyi te baza na bango toboyi te me tobikaka na bango nayebi mpe lolenge ya bana wana bazalaka tomona mpe bapapa batombokaka bapapa mpe bafingaka biso babetaka biso tobetama peti tobetama na bapapa tofingama mpe mais etindaka biso te tobeta bapapa etindaka biso te totombokela bapapa na biso soki tokomi na baniveau ya kobeta bapapa na biso kotombokela bango seke eza na mbuma moko oyo eza deja nsima wana oyo ezotindi sala likambo wana mais tolobi bakolonga te mpona idps
Maman Yolande Tomatosonga kasi tozali na mois de la femme, tozonga mwa moke na oyo ezali ya biso ba maman na partie ya bébés omokisi nini mpona mois de la femme. Vraiment, nakoloba mingi mpona kotekisa ngani nanu. Bon, nde wana des esimoutiers. Po mikolo naza kotolo te. Voilà, okomemwa mopaya. Vraiment. Mais napesa na mbote na mama na nyonso ya fédération ya Lubunga oyo eza chapeauté na mama na biso Germaine. Napesi bango mbote mingi, mama Dorcas, mama Eliane, mama Rose, mama Sopisi, mama Mbote. Naza deja na kati ya esika oyo mpona kisangani nde nakoki koloba. Na kisangani makambo eza bien. Mois de femme ezoleka malamu mpona bamama. Osaki programme ndenge nini? Programme na biso eza malamu mingi. Organisation ekozala. Organisation na biso ezali le 28 tokoclôturer mois de la femme na biso. Ekokuta yo awa tokokuta. Tolingi isusu biso te komokanga kaka kuna. Elanga te mama. Zokolandela elanga ndenge nini matiti na nsima na mwa mikolo zomi nasali na mboka te poso moko nasali te matiti ya bosoto makambo wana ya kozala femme forte wana eza lolenge ya mama na bino mama Denise eza bozwi yango formation to ezali eloko moko kobanda ide mpesi bobotamaka nango to ndenge kozala femme forte wana ndenge ozoloba wana eza nanu obotami na mobe po motu nano avosabile mosusu fo baambition bakozala baambition nao bacourage nao wana ezala mpe ntango mpe toyei kokota na kati ya UDPS tokuti yango mpe lisusu ekembisi biso lisusu koleka biso tobanda biloko oyo na quartier ya Ngalema kuna na Mongalema na deséquilibre toaba na mike ozomona mpenza batindeli biso badesipe balandi biso sosote tokoti cercle épique wana desipe ezokota na biso na zamba motali baage bana mike makasi wana toza na papa na biso Lusanga na papa na biso mosusu mpe bazali bango bakapita tozokota mpena bazamba tozokima donc tobandeli ya kozwa bacourage wana baforce wana donc bakomi okoti fige esprit tokomaki makasi lino moni mama nyonso ya UDPS azaka femme forte azalaka femme battante donc abanga biloko te mama Yolande lelo oyo parce que tomoni yo moko olobi ke bana bazali intoxiqué bana bazotindama lelo oyo moto azotala biso bato bazolanda biso balobi mama Yolande Toba alobaka bien c'est une femme battante c'est une femme forte nga nalingi nazwa ye napesa ye quelque chose quand je dis quelque chose donc mbongo bapesi yo mpena mbongo mpo moto asomba yo olongwa na parti na bino ya UDPS okoma na parti moko soko olopakala ekosimba mpe wana tobeta ata lisola litoi mama esimba te ebanda lelo te ya solo même na kisangani nakutani na baproblème wana makasi ya corruption ka mikolo nakendaki mobete biso lisolo te mama esimba te naobetango te parce eza microbe mais microbe mpe soki okende na hôpital babetaka ke naza na microbe awa oyobi ndenge ozoyoka microbe mosusu etingamaka c'est vrai komeli o problème mama Yolande azolingaka affaire découvrir biso ya makambo ya sika microbe mosusu etingamaka mpe eza bamicrobe mosusu etingamaka okomela mpe baantibiotique mais okomela mpe babitressere ememi yo mpe na liwa ozokobandaki yango na bataki ya bakisi nsima eboteli osuki problème c'est profond oui sikoyo kuna mpe lelo ozalaki tante ma orésiste nakoki ata mokolo moko te nayebi so ke ya de montagne mama montagne na problème te yo yebi bamonta combien epesama depuis kala po UDPS tondima tozala nsima bato mais totikala ata mokolo moko te kondima ngo bakonzi na biso balider oyo bazalaki liboso kuna likolo batikala kondima ngo ata mokolo moko te sikoyo mpona monta nini oyo oyoka kopesa ngai bolingo nini oyo oyoka kopesa ngai en tout cas eosimba te esimba te. En tout cas, nos très chers téléspectateurs, vraiment, on est à la Kibiso, votre administration Jessica, maman Nabino, maman Yolande, maman Nabino, maman Nabiso, maman ya bateau, surtout femme battante. Maman Yolande demandait aux ala qui n'a eu, talaka katévisé, zali kaboya, mais tu es dit que vous allez pour combien de temps? Non, mais vous êtes sur la seulement. Attends-moi un mois, tu peux profiter de ça, ça a peine à battre téléspectateurs, bah c'est là qui est au bas, c'est bien. Et si maintenant nous parce que tous en chambre, toi la carte voilà. Toi la carte chambre, il a quitté Ernioso aux à la bébé, au talaka. Ce que nous le dit que moi parce que ma information est aussi battue. Ce que ça n'a pas le parce que ce que même dans ma image, RTNC examen de mes rapports qui est venu, au talaka.
siko moto akopesa bino information otala bato wana mosusu kozotanga bakongo bato wana mosusu bozwa mpe sikoyo na biso bamama ya lidopesi na mwa marche oyo esalamaki ya mokolo le 8 mars tokorrigeaki mboka ya solo oui tokorrigeaki province ya Tchoko biso en tout cas tomoni yango na bilili tomoni yango tomoni bavideo tomoni bafoto tolobi oui en tout cas bamama bazali vraiment kosala mosala na mboka ya Kisangani. Maman Yolande, mot de la fin na yo en tout cas parce que tokomi déjà na suka ya émission presque na suka ya émission na biso tolingaki koloba mot de la fin na message nini oyo oyeli population congolaise, message nini oyo oyeli ba téléspectateurs nyonso to ya yokaso de Best TV oyo bazolanda wana bintu mais na kosenga olakisake outi kuna comprendre la langue Swahili donc oloba vraiment message wana opesa biso ngome na Swahili. Muzaka na message na ngai liboso na population nyonso na Swahili na Congolais. Message yangu ya mwisho kwa wandugu wangu wa Kongomani ni kwa kuambia tu sisi wote tuwe tu nyuma ya rais yetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ni baba mwenye anapenda amani, anapenda Kongolais wote akuwe na amani. Mingi ngambo yetu wa mama president wetu Felix Tshisekedi anapenda wa mama tukue tunajikuta kabisa, tukue uhuru, tunajikuta tunafurahi na activite zetu ndani meme ya politique, ndani ya business, mabitu ya mingi. President Felix vraiment anatupenda sana, anatutia mkono sana, anatuunga, anapenda mama wa Kongo asirudi tena nyuma, aendelee mbele. Projet yake yote president iko nyuma, surtout wamama bisa wanasimama wanasema tunapenda maendeleo ya nchi. Rais wetu iko nyuma ya kusaidia na kuunga mkono kwa wale wamama, twende pamoja naye tutumike juu kutafuta amani na salama ndani ya nchi yetu. Na Kisangani tuko nyuma ya rais wetu. Wamama wa Kisangani tunasema tutabaki nyuma kwa kuona upendo yake yenye anaonesha kwa sisi watoto wa Kongo. Hatuwezi tena kubakia nyuma, tunabakia nyuma wakati mingi sana kwa kutuambia kama ni egalite, na bado hatuyaonaka egalite yenyewe. Kufika tu ya president kuikala kukiti anaonesha egalite ya kweli ndani wa mama. Tukienda ku parlement tutakuta mama ndio yuko pale kwa Assemblée nationale, tukienda kwa ministère tunakuta wa mama nao wanafuma huko mingi pale, na pamoja tunayua 2023 tena wa mama tutapita na tutakuwa wa mingi mu députation mu assemblée wa mama tutakuwa parce que yote peke Aisha kupatia mkono twende pamoja. En tout cas, accent mingi, maman a dit Yolande Tumba, nous surtout à l'oubli de l'Inaïka Kakuka. Merci, j'espère que vous qui va découvrir surtout au qui va totoa, va le voir, va totoa, ouais, va totoa, vraiment. Et tout ça a eu donc j'espère que vous allez comprendre. Vous pouvez me raconter qui vont votre adresse de Jessica Tibo, ou qui ayabaki invité à mon à maman Yolande Tumba, femme battante, femme forte, de l'obéla qui information actualité récente, de l'obéla qui est sous déplacement maman Yolande ndenge azalaki na Kisangani pe na ndenge nini akomi awa na Kinshasa. Quand on s'appelle Makasi, vous s'abonnez massivement na Yokason de Best Télévision et vous ne serez jamais de si. Merci na Yobe maman Yolande Tumba pour la disponibilité. Merci na bienvenue surtout. Au revoir. La République démocratique du Congo, en Dekonanga à Kinshasa, fini les brûlures des appareils électroménagers et des équipements électroniques lors des surtensions, des fluctuations de tension, chute de tension, ainsi que des coupures de neutres ou présence de phase sur les fils neutres. Mwanamboka, ingénieur Évariste Bolala, génie congolais, a même l'émission, ba invention naye na Komboya, ponte-bol, pontage de phase automatique. Et moi maman, ce qui faisait kei, komi tungisate, donc bricoler logette na yote. Voici la logette électrique intelligente, solution électrique. Ponte-bol avec groupe, wana pona ba groupe électrogène. Logette électrique intelligente.
raté ba match na TVT. Ball phase, basculement automatique entre deux lignes électriques en fonction du nombre de phases. Yango pe ezalio manchon bolala. Sokyo kangina yango câble connexion et kozi kalisusu teo. Kokamouin, nos adresses 10e rue Limité résidentielle, Petit boulevard Lumumba. Contact 099 99 47 891 081 66 06 107. Tala bien, Bakoma, Skafme, Iyo, Wela Tango.